fierté du Congo. On a un restaurant mon na France, nandimate donc il y a des blancs mais bah tiens dis-moi, il y a une os, j'étais flatté, j'étais très content. Donc artiste et tout, il y a Congo, à ça la fierté à Congo. Otangi, Nosbi, Nani. Bonjour, bande konanga, il y a Chronique de Net TV, il y a partout où vous allez. Na kati ya monde entier, tout cas, na pesi no kubambote. Et ça, na ba oyu, baza pona, kolobela ba musicien na bosolo. Et ça, il y a un peu de temps pour faire une divagation dans la musique du Congo. Je suis Banana Boudougawana, une femme vraiment na âge wana a kenda pe ba ba classe qui est facile mais azana e compétence ya ko lobela ba information ndenge ezali na ti lokole un diabétique libumu botala ina no bien papa wana azana capacité pe ya ko manquer inosbi kaka pona ko lukisa ba pardon et pas ya fali pour puisque bino moko boyebi ki na émission moko sala ki na nani oyo Lacoste, DJ Lacoste de Wenge Mizomel, a bengi fali pour pa petit musicien. Petit musicien, pinza. Je pense que Azako se racheté dans ma cambouana. Alors, bino ba griffe, ba obo linga ka griffe, bo lobe la ka griffe, bo sepe la kana griffe, bo zako supporte griffe. Ba bilo kouana e déséquilibré bino te. Bo zala toujours focus, bo zala toujours focaliser na ba streaming ya musique ya artiste na bino préféré inosbi bo télécharger musique na ye bo ke ne ko s'abonner na chaîne na ye massivement ezala ya Twitter ezala Instagram Facebook YouTube bo ke ne ko s'abonner bo lakisa ye bolingo tozana azana concert tozana concert biso ba griffe na niveau ya États-Unis za tournée américaine akobana na les 5 yo azana nini oyo na New York na salle du Bengi Dobengi SOB Sob ezala ke Sob Sound of Brazilians makambo musu concert musu za le 12 na Washington DC salle ona na bosani komo mukeme atuka boza la toujours activer na page na e officiel ya InnoSB pona ko zala toujours à la ine na ba nouvelle na ye tozape na concert musu na Dallas ezoya le 20 Dallas e oyo teda pena na Texas place au penda ba bosse bazalaka parmi oaneza parmi ba ville États-Unis ya cher ya ba misala penda bino bokozanga te puisque kuna eza place ya mbongo boko sabiso te kuna il faut boko kende ko soutenir inosbi alors ba obaza ko loba ba n'importe quoi ba obaza ko lobela toujours ba makambo négatif sur inosbi boza ko bosa na ki ba concert a fali o eza ko beta na France je ne pense pas que eza ba concert na ye puisque oh, avec ce qui n'a que CK4. Bozo lobela yangote, ezole ka ina persi. C'est parce que boebi kezala ki concert ya pampamba. Mais lelo yo, to matato kita moutou azako konza ba concert na Congo. A part Erichota na 4e génération, 5e génération, eza inosbi to matato kita. Na pesi nanu mbote na batou bazako sala musala pena makasi na soutien ya inosbi. Eza ba chaîne mi balé na otiko découvrir kala mingi te. Ils ont Melo TV avec Molodo Leader TV. Batouan en tout cas, Bazako soutenir Inosbi, Nanenga Kosakanate, Bango Bazapena, ba vrai griffe, ya tigre. Alors, na kosenga na bino, Bobo Linga Kangai, Obunan Bosabona, Kunate Bokene na Melo TV, Bosabone, et puis na Molodo Leader, Kuneza Penza, place ya Masekite, Eza place yo Penza, Eza Inosbi ou rien. Le loto komi kolobela, toujours makambo ya Inosbi, Batou Oyo. Bazo ko prendre grandeur à Inosbi te bo banda ko tala ba spectacle oyo Inosbi aza ko sala mikoloyo botay makambo sala ki na Brazza na Congo botay makambo sala na Lemba botay ba concert ti ko beta kala mingi te awa na nini na gare centrale ba concert oyo Inosbi aza ko beta eza ya haute qualité concert oyo oza ko enregistrer na phone mais eza na qualité moko incomparable quoi Inosbi aza musicien oyo ya bilokota lokota te. Eloko na kosenga na ba oyo balingaka Inosbi penza makasi. Inosbi bo banda ko compare te na batu lokola ba Gaz Mawete. S'il vous plaît. Gaz Mawete aza ko diembela sima ya soki nini mezo ya production bomaye. Aza ko diembela sima ya producteur wana. Est-ce que producteur wana aza na makasi penza ko pesa
ya ko compare na inosbi makambo inosbi azako se produire yemoko boke ni ko compare ngona makambo boma eso ki musique botala na bino moko ba difference muta zako jembela nanu sima ya mutu oyo inosbi alekiye boma ya musique in soul music record ya inosbi eleki ni eleki so ki boma ya musique sika boke ni ko compare ka batu mi balona ezo sala kitoko te gaz mawete botika e azika na gazi na e wana azika ka isika zali asala ka ba polemike na e kaka kuna eloko na kwebisa bino bawo bozola nangana menichi oyo gaz na ba fanatike nini bawo baza kupesa e poa eza ba fanatike afali bawana nde baza ko supporter ye me so botala botso botali pe bien e baza ko supporter gaz mawete fali aza ko kitazo zanga bata ko supporter ye c'est que Inosbi azada le bon puisque azana posa ya kujembe la sima ya mutute po sala makambo. Inosbi azana posa ya mutute po yebana. Inosbi azana posa ya mutute po beta concert. Inosbi azana posa ya mutute po bimisa nzembu. Inosbi abimisa nzembu ta lingi, mukola lingi, era kolinga, anwa kolinga obimisa nzembu na ye. Me ba misusu baza ko dependre na ba producteur. Na producteur ango sikaba kabola ka mbongo wana ndenge nini? Mutaza boza ko lobela mutaza sa azosa la soki 5 millions de streaming 5 millions bozo bete la ngombunda pendant que ba 5 millions wana eza ba streaming ya lukuta ya ofele peza na kati et puis mbongo ya kozwa wana eza mbongo na ete eza mbongo ya maison production pe production baza ko pese ba 30% maison production ezui 30% ba publicité na marketing bazui 30% et puis 10% zo kota na kesi 30% ya gaz mawete. Falipe ya zoka 30% ba production na ye. 30% na bango ezo kene na case ya ba producteur. Eno, wane zana maboko ba producteur. 30% musu ezo kene na ba publicité ba marketing. E puis 10% yango eza neti ba mbongo etika la kana biro wana neti na ya fe ya oba ba bomba ka neti ba ekonomi. Sika mutu batulokola wana bo bana okompare bango na mutu oyo azako se produire ye moko mbongo na ye ezate kaza sima ya producteur inosbi azala ka sima ya producteur ite sika atabo gangi ke il fali azo sala boy fali asali boy producteur azako zwa 70% ya tikali na 30 inosbi bo ganga sali boy asali boy azo tikala na 100% 100% nyoso ya inosbi gaz mawete oyo mtu akufu deja na gazi mwa mustike moko boy azo vivre sima ya mupepe ya bawario oyo bazala kutuma ele te baza incapable ya kupesa fali makambo baebi eloko bazo sala te baza koto bango moko baza incapable ya kozala na force ya kusoutenir des artistes mtu wana nde bokende ko compare na mtu oyo aza ko se produire ye moko yoka nzembu ya meme inosbi ye moko se produire Boyo kanzembu lokola nini ba Holandi inosbi moko producteur et puis mwanzinzi mwa eloko pamba boya ya bagazi na wete wana est-ce que zana niveau ko se compare na inosbi bondima botika pe bango ba jembela sima inosbi puisque inosbi azar roi bo comprendre le kamwana inosbi azar roi ya 5e génération inosbi azar roi ya afro congo makambo na nyo sifuko ye baka yango soki bango baza ko jembela sima ya inosbi c'est parce que inosbi azana kombo soki bango baza ko jembela sima inosbi parce que inosbi azana moto c'est bien que babwaka ka toujours libanga na nzete oyo ezana ba mbuma kotela sika ba robino bazana mbuma kotela babeta ka wapi robino soki ba gaz na wetu wana akinda poto bomone sika akaza kolala bosiko mona ta makambo zo sala kuna muta zote ne plus de ba deux mois me concert boza ko mona za concert moko me muta atikali na Congo aza ko beta ba stade na ba stade inosbi azo ke ne ba sale te azo beta ne ba sale ka ba stade na ba stade et puis muta wana le seul musicien na monde na musique ya Congo ba pesa e des jets privé des jets muta zo me mabuta na aéroport des jets privé ko sala mona musique nini ba falelo ba kanga makana ba mizisi ba ngonyo sna ba jeto na ba ngonyo sna mulunge mutoki ba mwezi baza ko sangisa ba gaz meto ne paropa yake ne na position ni na vya kota ka ekonomi ba gaz ba surobino ba ekonomi me ino spia zo kende jet privé ye mo ko ba mizisi jet mususu ya ye mo na jet mususu mutu ya boye boke ne kompare na ba petit ba vagabona ino spi azamu doyo ba grife o ba linga kae bo ba lobela kae Inosbi azana dimension y
ya kolega kutu fali puisque inusbe aza auto producteur likambwani foboye bakango a tout moment boza kolobela inusboye bakati aza auto producteur aza ku se produire ye moko mais fali aza malanda ngula aza ko dépendre na bato soki balobi ko bimisa album ete akobimisa te soki balobi kende koto akokende puisque aza sima ya producteur yango bomona ki c'est le seul musicien na mona na picha entre parenthèses le seul musicien na Congo na musique ya Congo oyo abimisi album eleki na Bercy eza fali pou avec Tokos de Gold le seul musicien na Congo na depuis musique yo na ye depuis musique e banda abimisi album album eleki na Bercy na mutu lokola imperator mutu azangi producteur aza ko bunda ye moko na niveau ya Congo mais ba banzembu na ye ebeti koleka fali bozo ka ba fali banzembu ba fali wapi a part ba walo ndeba kuyana ba rizo susuko banda kukosa kusa batu toyoka kango ebeta kana banda kuna bino puse bozo ba wario ino smisika na nivo ya poto robino za kotambola baza kubeta baza kubeta ino smi ino smi doke robino mundibu baza ko il se baptise baza ko baptize ye na musique ya ino smi na nivo ya poto ezate ki ino smi za la kiwana ino smi za na Congo aza ko enjoy na mwasi na ye na rebu telma ki amour na bango leki ba musicien tout au ba ya ba 5e génération bozo mona sika bango bazoko kama kambute bango bazoko na poto me musique ya faino spezo landa bango na poto na babwani nani mtu alobele likambwana soke za lagi falinde hey babeti falina na bwati na poto yango bomoni ino sui a bolo ba bolo bela ete musique na ye eza kolobela ye tina poto robino mundi kwa community soso ezanga donc ezanga baye totika kaba divagation bon baza kolobela fali na lobela kabino chaque jour baebi bien que fali aze lo kote baza wana pona mbongo baebi bien que soto lobeli fali batu bakotala soto lobeli fali batu bakolanda yango baza la kawana pona ko distraire bino bino moko ba wano boyebi ke fali asila na ba fani ya fali ya solo baza ka isusu te soki mtu aza na ba 1 million d'abonnés na lobaka mbongo chaque jour oza na ba 2 million 10 millions d'abonnés mais on a la capacité de faire la disque de coûte single de vos côté et puis vos lobela makambu moko boye sans cause la ta mais ça que bino bawaru fa ki buba na kufanda kimia bolo bagate boza la lokola inosbi olia ko loba makambu bele olia ko loba loba ka bele musala ya inosbi muteza ko loba place na ye na esprit ya bien musala ya inosbi muteza ko loba place na ye mais yema makambu ba bêtise wana penza kokuta inosbi na kati te okuta inosubi na kacha babilobela te soki inosubi aleki na tele azoya kopesa ba programme na ye sobo pose ye question oyo il faut aloba aloba ka verite c'est un homme cohérent na makambu na ye jamais boyoka inosubi azoleka azoloba makambu lelo a changer makambu susu lobi te c'est un homme cohérent pe aza mobali aza penda na ba testicule na makolo na ye soki alobeli kambu aza ko asime atikala jamais koleka a changer maloba le lo lobi boy lobi azobi kunte yeso ka lobi likamba loba ka yango c'est ça qu'on appelle garçon garçon c'est muto oyo aza ko asime makambo aza ko loba c'est pour cela na yoka kananga sonite ko kumisa mtu lokola inosbi nazala kana somo te ko kumisa mtu lokola elichewata nazala kana somo te ko kumisa mtu lokola nani feregola nazala kana somo jamais akolo ya kukumisa bana wenge wenge ne tombera jamais bango se baza bango bazo konza musique bango balobi ba démarrer musique bomoni ndenge makambo esali bango balobi ba thérapeutique ya musique boyoki makambo ino bisika molodo lidere ko conclure makambo wana avec ba tourner na Brazza na Congo azo kende pa ya Rais Kabila azo enjoy vie na ye oyo fali atikala kosala te makambo ino sibi azo sala na age na ye na mwasi na ye eza makambo ba wadu bazo linga te bazo kokate puisque fali asala makambo ya boyete vie na ye mobimba eleki na ba galere na ba sakara me lelo soki etoile e brille pona ino sibi donne lui le temps de savourer grâce oyo nzambe apesi ye soki étoile les a ko briller pona inosbi bo pe sa chance a briller ndenge esengela ki nzambe mutu a poni inosbi na meni choyo a renye nzambe mutu alingaki inosbi azala na place waza c'est le seul musicien oyo na histoire ya musique ya Congo azotongela ba sinistre bandako le musicien ya age nae azotongela ba sinistre bandako bilobela bino bosala yango te mwana mukia azosala yango bibi zo toza ba numero 1 na monde numero 1 likamonini yo leki inosbi kote composition
mutaza kwemba banzembo avec âme, mutaza kwemba banzembo avec amour, mutaza na ba texte o ezanga doke ba texte ba musique afaleza ba musique ba brio ba musique moko ezanga mutu na makolo banzembo moko boy ya ba bêtise kaka. Mais awa tigre za mutu oyo azo sala masolo azo mema batu na penza na ba idéologie ya kopesa batu mayele baba na kosala banzembo ya bien. C'est ça inosubi. Na sukeli awa bo partager, bo liker vidéo, bo liker yango, bo partager vidéo, bo s'abonner, soit commenter le pezali, bo commenter. Nga mutu na bino toujours Gilmas na kati analyse kitoko na kati chronique dinet. Analyse bio, analyse auto bengaka toujours original. À la prochaine, bye.